L'histoire du jour na Dikina TV, la championne a condition ya mbonga kisi. Ezalaka pasi. Yango mona mutu mususu ana mbongo makabaka te po condition oyo azwela mbongo wana ezalaka tellement makasi keba ekomisaka mutu mutema mabe atande ko nazo souffrir mo opesa mbongo ezate. Bande kolanda témoignage ya papa apesi lisolo na Dikina TV condition ya mbongo ya kisi ekomisaka ye mutema mabe ata bande ko ne ba okela ndenge nini ya pesaka te pona nini ya bande kolala na butu te. Suivez l'histoire du jour sezamba liboso mona ngai. Ozangisa ko s'abonner te awa vie ezali makambo ezali suivi. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit, Dikina donné Kandono Tete, la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou n'a pas abonné sur Dikina TV partout dans le monde et si Kabozali. Et j'ai dit bienvenue à nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels de Dikina TV. Mon vieux Benzula Moutouka, Talo 4x4 double pression, ya Suède. Et j'ai dit un grand merci Nadosha Kambemba Kokaba et sa volonté, sans oublier Brigitte Osako, catégorie 11, Chimi Makeneshi, Fabrice Léopold, Efe Bonheur, Lohano Nekandari, Mawebe, Nabosani, Nani Bande, Kopo, Nabetali Bakute, Mimi Congo, Nzambe Nangaïba Nako Pambola Bino Bondimi pour soutenir la championne financièrement, sans oublier les sponsors officiels de Kina TV. Donc, Nzambe Nangaïba Nako Pambola Bino Bandeko. Condition ya mbongo ya kisi. La championne na yeko pesa témoignage na nga lelo na yeba Nzambe. Na yeko pesa témoignage bato ba yimaka ndeko na nga na mbongo masunga kate. Muto aza na mbongo lipamboli ya Nzambe ezalaka na compassion ya kosunga. Okozala Moïse libota no okozala Moïse ya nation na yo. Okozala Moïse ekolo na yo si je peux dire. Mais soki omoni mutu aza na bozwi la championne azo manifester ki mutema mabe ezali kamboko ya kotia kutu na mutute ezali kamboko yima te la championne ngana simbaka kisi ya mbongo na simbaka kisi ya mbongo bande ko letare mabulu la vitre po la vitre kolo les supporters méchants et suka kaka wana te bande ko poto tala gaya le ballon timi abingai na simbaka kisi ya mbongo. La championne na simba mbongo me ya kisi. Baninga ya mabeka ndenge zalaka. Bituna tuna o yo ndenge nini boyeto olingi na olakiso la championne. Na kenda. Na mona via muninga na lula. Makamususi faut pas kotunaka. Faut pas kotunaka nga bituna tuna nde moninga weke no problème zate na omema yo. Nda mema ngai. Et si katato asali la ke makambo banini na ya kisi nda mema ngai esika azwaka mbongo azwa pardon mbongo nda mema ngai o na yenga moko te na yena muninga na ngai azape na besoin sala nini batanga e parmi batu na mboka oyo batanga e la championne na kenda to sololi na papa nganga to sololi. Alors, mema boy, babiloka mike. Somba papé duplicateur. Kata yango na forme kaya mbongo, ça na besoin te ezala o nini te. Kata yango ka na forme ya mbongo. Atuni ngai. Abi oza na combien, on a besoin combien. Natali moninga na ngai, moninga lobi loba nyoso sa na mo besoin. La championne. Et loko na banda na liboso nano, na lobaka $50,000. Albi yaka na ba papier. Kata yango et ça la forme, et ça la montée à $50,000. Par exemple, 100 billets, il y a $100. Pardon, billets à $100, $100, 500, je crois, on ça là, $50,000, pardon. Aïb Sakinga, n'a comment quelque part. Combien de billets à $100? Ou est ça là qui $50,000? Donc, il y a même qui va papier, mais la forme est mbongo. Oh, ndenge nganga a senga ki la championne. Nganga sali démonstration, mbongo bimi. Na sepe na bikete.
na kosomba esika ya kofanda na somba boye na pesa boye na bongisa pe libota na ndenge ya pasi tanga esi na zwi mbongo na esengo nde condition ekolia la champion mbongo wana eza ya kosomba eloko moko consistant te neti o lupango te mutuka oui komema nango baba oui alobi ozonga après combien une semaine parce que mbongo wana il faut salela yango na espace ya une semaine la championne na uteki na galère $100 oya pamba ezalaki mbongo siko na simbi $50,000 boye ba pesinga une semaine ayeba na kosalela mbongo la championne tango lobaki c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit na gange te sika nazalaki ngana mwasa na to gangi amen oza na likanisité musala ozo sala soki ngai na bengi yo mobali pona témoigner yeba ke malobolobaka be miso sala ke toucha ngai yango na bike te na konduka mwana mwasa na pesa pe témoignage na ngai la championne et sili $50,000 pour dépenser en moins d'une semaine na bike te o ezaliwa moninga no biko banga te o dépenser en route kozala mokie la championne ba masanga ko bimana basi ko pesa ba mbongo mais yeba mbongo na yo tango zo pesa pe mutu ezala te ke opesi mutu mbonga basa somba lopango po lopango eza eloko moko etikalaka donc eza ekila donc il faut zala sir mbongo za ko pesa esala nini ezala eloko moko te important à moins que mutu ozo somba ye à moins que muto yo moni ke na sacrifier ye soko pesi ye mbongo wana donc eza lokolo sali yango échange na vie na ye soko aloba sombela mo eloko ya kolinga eza problème te po yo zui eloko moko ya ye na échange ya mbongo pesi ye la championne na lala ka isu pongi te ngai pongi ekila na ko lala pongi te na koki kolala pongi te pongi na ngana bandaka 5h du matin donc à partir ya 23h ti 4h du matin la championne ngai na kolala te soki na lali na BBC bikila soki na lali na BBC bikila ngai na baningo to kotaka kisa mbongo to s'organisaka na ndenge komona lem sumo muninga yo kotala yo à partir ya 22h atikeli yo soi-disant ba mikanda oyo ya musala moi si na ngai yeba ki pesika na sala ta yebika ki mobali na ngazaka homme d'affaires donc ya sala ba affaire moninga yo talanga na ndako te ba libane ba yaki batiki ba dossier donc nyoso wana po na s'échapper na sala ngo pe pendant 7 ans na lala na chambre te na mbetu te na moi oui à partir ya 5h kota lala ti 23h tango buto ezo banda yo bandi esika tokenda kopanza ba mbongo esika tokenda bima na basi na mibali s'il vous plaît wana yango wana tango yo ke déjà kozaba kisi wana yeba ke obligatoirement kaka basi te yango moni ba pede na batondi na mikili oyo eza ba condition ya ba loge eza ba condition ya ba mbongo kisi ya ba pouvoir ya politique pour muta koma boye to avec te il faut koma pe ko bima na ba nyana mibali la championne et yaka pe na nini na ba sacrifice pa peso ka mbongo ndenge wana te na zwaka $50,000 na ekozwa $100,000 donc na simbi ba mbongo après wana esenga ko pesa avant ezalaka na bikila somba boyezongisa boyaka na nini boye tout au sepeli mais après 3 fois la championne balakisi yo ndenge okosala nini okosala ba incantation beti mbongo ebimi na place moko précis 3 fois ezalaki sans problème mbongo ebimi boke bosali ba tapage donc bayeba bino bayemba ngai soki na lobi bokoyeba bato mosusu bato babitu na moto wanda koyemba na kenda akime pa ya nzambe po yindela ye sacrifice napesa bana nga mibale tango akopesa wana je savais pas que na ndopesa bana ngai bana nga na boti na pasi
père de 5 enfants, nganga tuningai, na bana nyoso 5, linga kapenza nini, la championne. Nabite na linga ba onyo sabite. Eza na mwana moko ba lingaka koleka bana misusu. To boite me openda motema no e simbaka na tangi. Ale après yeso to bito la baza bana not nyoso to boite. Na zena bana 5. Misato ya basi, bon ya mibali nde tala kaka. Omoni kete mibali ba osala nini kombo na yo kende, ba ngonde na tangaki. Ba ngwana nde balekaka. Ba ngwana nde balekaka. Et yako yinde la ngandengeni la championne. Satan a risé. Satan a risé. Okolala, okosala de sorte qui est te bozal bino na bino baninga, bokomi lokwa ba surveiller, bozo surveiller muninga. Muninga pas zo surveiller ke te. Mino ekuta ye na pongi te. Mino fe kuta ya ko telema, soki na ndako na ete se kazana biyenga. Donc to bande penda ko surveiller, donc ozo surveiller moninga zo surveiller. Ndenge ni masoza pingana na ndako. Donc na fanda na 7 ans wana na lala na mbeto na ngate na mwasi na butu nde couple penda nde tozalaki avana koma na mbongo la championne. Avana koma na mbongo nde zalaki penda ke na butu bobati na mbeto olali pe pongo ronfler. Ngai tan na koma ki na mbongo akisa mbongo na tele ko sala ngote. Na kolala na mwasi nga na moi. Rythme wana même bato to ando fana bango ba yeba ki ndengo wana na butu na travaillaka. Mais ezalaki nde kila. Ezalaki ekila. Nazaleka na muninga na te tozalaki belé. Bato tozalaki na kati ya magui ya mbongo wana tozalaki ata ba 11 à 10 personnes. Donc to bandai ko se surveiller moninga lala ta lekana te. Même kolomoko la championne après ça va kokufela bana mibali. Na lekana na lekana penza na pongi na yokate ni tous les baninga na nga wana muta yate ni tous les baninga na nga muta yate na tongonde na lekana. Donc après na loba ba 6 ans et demi presque 7 ans nde na yoko lala na lekana par erreur na ko sutuka boye tongo etani na bi na mbeto bikile baby kala mingi te moninga oya kende ko tika ngepa ndako nganga yende mutaya ko zonga ki yo ndenge nyo baby sisu bikila na ndenge nyo te tata wana donc papa nganga bike nini na kende na okuna na kende na okuna na kei la championne balobi na ngai ba pinier ngai. Il faut exactement que mutu ou bien te beauté et loko moko ya nzoto ya ngai na pona donc il kolo ou bien liboko eko kata na na accident la championne na pona kaka na lingi nini liboko likolo to nini e kata na ngai la championne na baninga mususu pe nga na yebi bazalaka na ba punition wana soko baby sibikila okopesa mutu te yo moko ndo fo futa punition na yo na iloko moko ya nzoto ya yo oponi liboko ya gauche ya droite likolo ya gauche bien ya droite nde batuna kinga la championne na yebi ke via mutu eza maboko eza pe makolo mbongo ngo eza lelengi nini soki likolo ekatani soki likolo ekatani na meki ko négocier ke na pesa ta mutu na pesa nazaki prêt ya kopesa même bana na ngai po basala nini balimbisa ngai alobi te punition oyo okofuta nka leloko ya yo ya ni mwana ni mwasi ni bato mosusu. Et la championne famille na nga bando beta ni baku jaya sungaka te la championne mbongo a passe ba pese ngona bikila na lala ka pongi te mbeto nga moko ya kitoko na butu te ka na moi boyebi pongi ya butu na moi ezalaka ndenge moko te ato sali ndenge nini donc ezalaka ndenge moko te donc il faut bokende ko yenga ata soko fandi na salon risque ezali onimba kolala ndete kolala te. Donc il faut kende ko yenga pendant 7 ans c'était pas facile hein na koma ki na en moko boye baya na pesa ba mbongo na ngaka ya pete boye nga moko mbongo pona zwa ngona lala te yo ye kaka ya bazo bengana mwana na classe nga na zana mbongo te malgré na so sala ba sadaka na zo panda mbongo mais na libota na ngai na zalaki bandeko na ngai na ndoka ba mbongo te dia mutema mabe
oye kaka na pesa mbongo na facilité pendant que nga na lala kate yango yebisa bato nyonso balandaka yo soko moni oza na ndeko aza na mbongo ebele aza maboko makasi kobeta libaku te eza bambongo bacondition ekomisaka motu motema mabe boyebi te lem sazo oblige kokendaka kosala nini kobimaka na baninga mibali nyonso to wana ntango makanisa bomoto ezongaka esalaka neti mwa méchant moko boye yango mona moto akabaka mbongo ne na facilité te na kopanza na basi mpo nayebi ke te eza banini basacrifice yo moko mpe bakoyebi soki omoni mbongo oyo kosombela ngo lopango te kosombela ngo mwa consistante me panzaka apesaka basi kabaka yango na banini na babara na banini etu bongo yango kobeta libaku te ndeko papa lobi soki ndeko naza na mbongo asungaka te kobeta libaku te mbongo oyo la champion alobaka la bénédiction de l'éternel et ça le rappelle la compassion obi ke na mérité te ngolo ya nzambe nde pesinga bozwi oyo okoloka pe osunga mais soko tali yaya akotambwa na ba jeep na lopango ba jeep etandami lopango abi ya kofutela ba jeep etandami azalaka na mbongo te kende na kobenga kende na kosala boye kende na kozongisa boye yango na ya kopesa témoignage natani na lobi likolo liboko na ndenge nini mutuka moninga na ngai mutuka ya moninga na nga ote masa na otiko na re donc amonaki neti ke liwa kwa neti asundoli nga na nzela te nga na otiko moyena zongisi esu na ndako ezate na bimisa mutuka talaka boss na bimisa mutuka na pona ki likolo la champion na pona ki likolo na pona ki likolo atelemi na are oeza mutu ke sike ucho yebite ba nyoso baza wana po moninga na ngai akozwa ngai donc na baninga obonoso ba collaborateur ya Satan papa bino nyoso la champion ataka rapi puis na munga bo papa na ngai mama na bobeta libaku te papa lobi moninga ne collaborateur ya Satan na pende donc assistant na nini na livraison na ye ote mwana tiko na ndako ezate na déposer na re ngana continuer kosala ba course atike na re pour papa zo transport azonga ndako mutu esike ezalaka esike bima ayeba te bato bayeba te pour batuti mutu donc matela ina likolo awuti kotika likolo epa nganga accident pe likolo esali nini ba matela ina likolo pende sali ebaluki boye ebaluki la champion sala même pas 1 heure de temps pour na koma na hôpital na kamba molili na komi na hôpital donc mikuwa penge ezalaki donc ezalaki ya kobukana likolo baluki mikuwa penge donc mutu ke mati likolo nango moya ko sauver même genou ezalaki te ekomi ote makile kanga makezo saki boye sala ki boye il faut basana nini bakata likolo moi sina ngai tanga zo bate bakata likolo te la champion nga moko kolo nzoto na yebi ke na pesa ki likolo na ngai wana nyoso sana nkaka babenga ngo nini donc pour mokile mona ki asala ki accident de likolo katana ki mengai moko na pona ki nzoto na nga wala kopesa kuna na tali lobi nana beza maboko mibale likolo bakotianga proteste naza na mbongo nga moko na pesa ki yango moins de 5 heures na kabi likolo etikala kuna na punition na pesi likolo na ngai accident moi sina nga zo bondela ba docteur ki te ba sauver likolo nga na loba ni oni a na kota na salle d'op bakatanga likolo nde na opesa témoignage boyo moni na obenga yo na vidéo ni na appel vidéo olimbisanga mama juste ka pona lakisa yo papa ya msa lakisinga likolo ezati Satan na lokola zalaka rize bande ko bana mibale bakufi mbongo na ye famille zo se retrouver te mbongo nezaka ya komela milaka ya kokabola ba fille ya kokabela bato moi si pe na ndaka zale quand même la vie moko ya paisible mbongo ezo mona na mwa bana misala lopango ya kofutela ya kosomba te la champion na leka na peka bongo na lala na buka bikila ekomi kuna na sala nini na pesa loboko ou bien likolo na zayi deja na likolo moko ya ndambo maboko mibali na opesa nini la champion na opia nini habité ileki mbongo ngo pe ya malonga te na lala kapongi te na sungaka te
ozomona mama no aye ko tala yo alaki alobi yo za na mbongo nga na zoni yo kwa mozana mbongo bo donc ozomona bande no yaya yika moni to moni pa donc ozomona ke oza pe na muteme zo salo pasi ke mbongo ngo kaka tina na nini likolo sekei na buki su liboko na pesa ni liboko lisusu bi likolo jamais kokima na ngana kima kai pa nzambe ya ngwana la champion kokima na ngana kima kai pa ya nzambe na sanga na mituka misato ya kitoko moko chauffeur tilelo isika kenda eyebana te mosusu ya mibale to bima na chauffeur na ngai ye pa bimi na mutuka na koti pona sala nini ba course na dossier moko boye na compagnie moko ya munene ya mboka na biso chauffeur abimi na mutuka ndenge zalaka nde ko filmer azo sala ba quelque part pendant que ngana na kati tango ngana ye chauffeur aye abi paton na parka ki mutuka awa contact yangoyo mutu pas forcer mutuka te mutuka ekoyiki na oyeba te menga mona yebi ke biloko wana ekobe ko zongisi ke utaki la championne mituka wana nyostu lelo toloba ke za alisute na tika na lokolo moka ndambo bana misato bakufa na zalo obligé ya kotatola mwasi na ngai yebi ke mbongo wana otozalaka na ngoya ngonde boma bana yango na lobi condition ya mbongo akisi ko beta libako te soki ndeko na yo azo sunga te azo kabate mbongo ya normal bapesa yango na facilité yango tango alebina landaka pe ndeko Eliezer azo benga ba prêtre ba grand prêtre ba boaka bino Congo eza na état ya critique boza wapi ne fiske 10 000 20 000 dollars 5 000 dollars bako somba loso bako pesa epa na bana banini oyo bana babola bandicapé tout alo yo mona bangote po ba mbongo mingi wana ezala ya kosunga na ndenge wana te ezaka na babar na makambo bele o mona bangote mbongo wana esala ka makambo mususu mais on peut dire que makambo peut dire que tout le monde que mais likambo ya bien ça na moi ko sunga te yango na yoko pesa témoignage na ngai mbongo akisi za na ba condition yango mona muto ana mbongo me mutema mabe akopesa bino mbongo malobi na lobi mabe yango na nini okaka ngai mutabela kaka ngai mutazongisa bozo mona ke ana mbongo me compassion ezate so yobota la différence ko tanga zalaka na ngote azalaka mutema malamu mais tanga koma na mbongo koma mutema mabe pona nini ba condition ba pesaka isa ba condition makasi la championne mutala la pongite tu peux t'imaginer ato la li journée mobima mozo mona ka ponge so sila te oboko forcer ko mela biloka makasi poka ko lala te soko lali ozana problème ozana ngambo bandeko litomba nino zo nyoso mokili litomba nino somba ba jipo somba ba ndako mokola suka Boli monekende na kufa na lobaka ngo penda ko continuera ko lobaka ngo c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit il s'accompagne donc quel chagrin litomba nini faut pas ndeko na ko binanga ko shiti bino batinyo subo ya otala live boya ko déclarer na sima la championne atika ko boaka bato et tout na sali émission normale na kozala na moins ya 25 minutes. Donc j'ai vraiment pas le temps ya kosala nini ya kotanga ba kombo. Mais c'est ma façon de travailler. Tant on sala live, c'est ma façon de travailler. Na ko saluer to ko solo là parce que live est dans la kandengo wana. Yo so za mutema moto zo linga ko yoka témoignage et tout. Je suis désolé okoyi ko rebobiner ko lekisa avance ou bente ko zongisa, mais c'est ma façon de travailler et je compte continuer avec. Parce que ils ont ça nini ils ont nuire ngaité ngande mtu na beta kali solo ngande mtu na zoka tanya koloba soki ngai moko na olemba te yo so oyoka ngai zo lemba pona opesa batombote je suis désolé OK je peux pas plaire à tout le monde ngana lingi boité non to fandi na mibali to fandi na basi na bandako ba caractère na bango nyonso et c'est pour ça biso te mais on accepte quand même à vivre comme ça avec nos partenaires. Donc c'est comme ça, dans chaque relation, je ne peux pas plaire à tout le monde. La championne Otika Boy, non. Ceux qui n'ont Monique, ils ont pour arranger ngai, comme citer les noms, il y a bateau, basungaranga, basutenarangai. Il y a des gens qui me soutiennent même financièrement. Peut-être toi tu sais pas, il y a des gens qui me soutiennent financièrement. Nana miko, nana ninyo, na télémisini, mutukaka, oya abonné à Dikina TV.
nde asomba yango. Donc voilà, les a signé reconnaissance kotanga ba kombo ya bato ngana tangaka. Et puis quand je dis bonjour, il faut vous mesana que la championne a façon na ya kosela musala yango wana. Communiquer zali, mibali bazali, basi bazali. Benga dans tous les 5 continents ya mokili. Diki na love, diki na meeting, diki na rencontre, ezo sangisa basi na mibali partout dans le monde entier. Vraiment na lingi bino ya trop na komi na ngako chute, c'était la vôtre. La championne à la femme a plusieurs casquettes depuis la Suède. Tokutani mbala simana ba nouveau numéro. Bye, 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 bye.